Beta moko pardon, toke ale papa yaka olukaki yango Osilisango. Mopao zonga ali. Bozonga kwa boyemba, boyemba, bozonga kwa fo boyemba. Bozonga, mami, no mami, bozonga kwa fo boyemba, bobumi. Casquette Mosalia. Ça va se faire au Picasso Beach le 22 janvier entre Jossart Nyokalongo et son public, la famille Zaïko. En effet, Jossart a trouvé une manière agréable de présenter ses vœux à ses nombreux fanatiques qui l'ont accompagné toute l'année 2016, pourquoi pas toute sa vie musicale. Eh bien, ce sera le 22 janvier au Picasso Beach à partir de 10h. Zaïko Langalanga au grand complet sera déjà sur place et barbecue, des détentes évidemment. Donc, Vimba Makasi le 22 janvier avec Nyokalongo qui va profiter de l'occasion pour souhaiter une très belle année 2017 à tous ses nombreux fanatiques, à tous les amis de Zaïko, à tous les Zaïkomanes. Manda Chante qui est sur le marché avec l'album Je suis, produit par la maison Avalon de Kadima. Eh bien, il nous annonce que désormais, toutes ces répétitions auront lieu le mercredi et le jeudi. Ce sera sur 7e rue, commune de Limité, en face de la clinique Bondeko. Le dimanche 22 janvier, Koffi Olomide, Koffi Show, ce sera à l'hôtel Invest. Mais Koffi Olomide fait parler de lui avec un single qui s'annonce Nyatakan. C'est sous ce plateau, je suis avec tout le quartier latin. Quartier latin, bonjour. Bonjour, mamie. Bonne année. Bonne année. Alors, na maman chef, hein? Mamie, boni. Bien. Sango boni, sango ni boyeli biso lelo, nde bolanda biso boye bandeko balingaka mopao, quartier latin. Ndenge balisoni ya kitoko bomemi biso lelo na Caribe Variété. Avant tobanda, topesi no bafani na biso, bato balandaka biso, bonne année. Et puis na bato na biso nyonso baza awa na chaîne, topesi bango bonne année place baza. Topesi mopai mo bonne année place aza. Et puis tolingi tolobaka mingi ke danse na biso kala te, Nyantakansi ezoya. Très bien. Kala te tozobina Nyantakansi, bomona yango kala trop te. Et puis danse ya babos, boyeba vraie originalité nango euti wapi, ezalaka wapi, mpo ntango bosa obina, jamais bosa kolinga atoka te. Donc ntango bosa obina, ovandi na plateau boye, obina no kaka bosa alati veste na ye nde tolati boye, obina kaka, oza à l'aise. Donc mopo alobi bafani na ye boza à l'aise, boza tranquille, nde kaka mesa kosepelisa bino. Et puis biso kaka na ye na bakule na ye ka nde omoni biso na plateau bola. En tout cas, donc bato bazalaka ya kosepela, kala trop te, Nyata. Nyatakansi. Alors, Omba, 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 Nyatakansi, c'est un maxi single, ya banzembo boni na kati kuna? Nyatakansi abandi na kopesa bonne année na nyonso na yo bada mopao. Ouais, on va te micro, Omba. Na bandi kopesa bonne année na bato nyonso balingaka biso, bato oyo balingaka quartier latin, na ye moko na Gbada number one, mokonzi ya bakonzi. Agbada. Bonne année, bonne année. Donc mama mi plaisir ezali bave tout na bapalais, basepeli nde bamoni biso. Easy Cash, Simon Mbede, Teddy Fitu, tout bozali bosepeli Nyata Kans. Très bien. Alors, Nyata Kans eza Quartier Latin, eza maxi single. eza maxi single. Quatre chansons, tu as dit? Yeah. Donc quatre chansons te, mais napesa nombre bachanson te mpona ebimi te. Très bien. Alors, Nyatakansi. Nyatakansi. Maman chef, quartier latin eya na mosala yango esalaka, toyebi boya mpe na plateau. Bao bakolanda bino peut-être à l'intérieur, bazala na makoki peut-être ozala bakisasa te kotala bino na mosala bino, est-ce que bokosepelisa bango te? Te, il faut topesa bango mwa extrait, bayeba mwa lokolo yango nde eza. Si, po ata bazala sûr ke ya quartier latin. Mais oui, eza yango kaka. Ok, on peut y aller avec quelque chose bobongisi wana. Give me le truc là, moi je vais chanter un peu là. Ça c'est ça mes boulets. Give me your man, give me. Oyo eza bacouleur ya grand mopao. Iyana, eh, eh, Iyana, le dollar, Iyana, le franc congolais, Iyana, euro sterling, Iyana, c'est le grand mopao, Donald Trump, sika koloba mbongo, alia bambongo na ye bandeko, a Donald Trump, asala makambo ya sentiment na ye, ale dansa babos, tobina mabina babos, ale George Kalume boss, ya Lidi Shema boss, eh, nalukaka ye, nakobamba ye, libememboto mobao, alukaka ye, lelelele tokota, ale mabe ekoti, e blanche ekinwa, oya nani ko. Kodia Erike Ize oye boya sika kolo mabele aya mabele mabele na ye ale ale tokota tobinama oyo dansa ba boss. Ei nabeta moko nabeta moko pardon kantina beta moko kantina ee mopao nabeta kaka moko nabeta moko pardon toke ale papa yaka olukaki yango mopao zonga. Bozonga pa boyemba boyemba bozonga pa fa boyemba bozonga mami oh mami bozonga pa fa boyemba bozonga. Wow, bravo. Eza bapula ya grand mopao. Mama oyo eza baleader. Bravo, bravo. On peut voir le programme de. Le programme, merci, merci, merci. Merci madame. Merveille, na moi Lombango, hein. Tout d'abord, programme merci ya Merci compagnie. pour la parole. Je salue Abada, le boss charismatique. Très bien. Pour le charisme. Secret, il annonce à tous ses filles déjà le 22 tous en hôtel invest de presse boya koyoka bilenge bozaka na ba bonne année na banini na banini tout boya vraiment ba tout balingaka la bonne musique boya eza coffee show cette fois-ci avec danse ba boss po débrouillard azate quoi eza patron ba débrouillard patron avandaka na Montfleury oyo afutaka ba débrouillard na babova nini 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 le grand mopao Agbada le boss charismatique. Voilà donc bato baya déjà avec la plus belle voix Cindy le cœur honorable babe na biso Odada Onada mo Merveille, c'est bon. Merveille, merci. Merci beaucoup, Merveille. Je peux avoir le micro? Très Voilà. bien, merci. Alors, les amis du quartier latin, on va se séparer, mais en beauté. Hein? Hein, donc, tu retenir qu'il y a vacances. Oui. Et c'est Sidi Nango. Et c'est normalement nyonso toya d'après. Danse du boss, il faut pas boss à tout cas, ça, bien. Mamie, ça, là, c'est normal. Simple. Ouais. Ale ale tokota eh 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 tokota ale oya badansa babos ya papa fololo bos badanse babinaka boye malembe tokota malembe. Merci, merci. Yeah, moi, ndé Alors, merci. Alors, on donne le micro. Moi, nkunga te. Hein? Moi, alors, moi, moke kaka. Bato basepela. Olive Swana. Mawa na yo boyo ozanga lubemba mawa jalousie na yo boyo ozanga make bitesha mazulu ozanga référence okobonga jamais po motema no mabe na wenze ozalaki na mesa kasi souviens-toi Zulu marchandise ezalaki yanga otekaki ozwaki intérêt ebele mawa trahison na yo boyo ozanga lupemba mawa jalousie na yo boyo ozanga make bitesha mazulu ozanga référence okobonga jamais po motema no mabe na wenze ozalaki na mesa kasi souviens-toi Zulu marchandise ezalaki yanga otekaki ozwaki intérêt ebele. Nini na mwana ya ngani ye papa didisone ebaletena malibela po eboya kokela masuwa grishe baka ya maître Tony Mwaba yo betaka ntango batuke yoyoyo yokomi okima mbango na mopepe amisi fo de drame monene lokwa peme eza zero deva moke ya finite. Simon Bidi. Déjà Aris. Oh Dide Siku. Mawa trahison na yo boyo ozanga lupemba mawa jalousie na yo boyo ozanga make bitesha mazulu ozanga référence okobonga jamais po motema no mabe na wenze ozalaki na mesa kasi souviens-toi. Ebele. Chomete Panzu. Véritable boss, mon gars. Bonne année, bonne année, bonne année avec le Quartier Latin qui annonce déjà les couleurs pour cette année 2017. Niatakans, c'est pour très bientôt. Mais le 22 janvier, vous avez rendez-vous avec Moupo Mokondi, c'est ici à l'hôtel Invest. Je vous dis merci, chers amis. Et souhaite une très très bonne année, une belle année 2017. On se retrouve le dimanche prochain à l'Invest avec Koffi Olomide. Avec Agbada. Retour en image avec cette production d'Héritier Watanabe qui a eu lieu dans la province de la Tshopo à Kisangani. Ça, il s'est produit deux fois de suite pour tout le bonheur de Boyomais et de Boyomaises. Et Héritier est attendu à Kinshasa pour présenter officiellement son album Retiradra. Ça se passera ici à Kin. Mais en attendant, juste un extrait de l'ambiance qui a régné à Kisangani dans la province de la Tshopo lors de la production d'Héritier Watanabe. Ça a beaucoup fait plaisir à Laurent Bompit. Agbada, Gbada. Donc babona nete nga respectaki yango te. Alors Roger, Oui, maman. comment ça se passe au niveau... Bonne année à vous aussi. Merci beaucoup. Ben, ça se passe très bien. Le boss est à Kinshasa avec son personnel. Il fixe rendez-vous le 14 février. Nous sommes tous sans ignorer que le 14 février, c'est la Saint-Valentin. C'est le jour où chacun de nous, à sa manière, témoigne à l'être aimé que c'est elle. Donc il ne faudrait pas qu'on se trompe d'adresse. Il ne faudrait pas qu'on amène maman là où elle va sentir la fumée après, là où elle va murmurer pendant que les musiciens chantent, là où en sortant on va trouver les rétroviseurs de la voiture volés par les chégués. Et dans cet ordre d'idée, papa chéri vous fixe rendez-vous à l'hôtel Béatrice le 14 février. Il n'y aura rien que la rumba et le chef d'état-major général antibiotique Lissumo travaillera qu'au petit matin. Donc, du coup, je souhaite un bon séjour en France aux jeunes cadres de la République, c'est le Lucé. Bon dimanche à son éminence Maître Kazil, l'abondance ne nuit pas. Bon dimanche à Molendo Sakombi. Bon dimanche à Christian Mounene Melos, les crédibles. Et puis bon dimanche au gros bébé Magui Olangi. Idem pour mon grand frère Papi Ndombe qui fête son anniversaire aujourd'hui. Bon dimanche à India Force. Et Papa Chéri invite Jeff Bokungulu Finka le 14 février à Saint-Valentin à l'hôtel Béatrice. Merci beaucoup. Masaka. Même amina na proverbe ye moko sous-sol ya musique congolaise alobaki jeudi na répétition sous-sol. Pourquoi? Parce que richesse tout ya musique ya Congo ya bon papa chéri alobaki erreur ya bacommerçant babanga monene ngombe te bateke bolumbu mais moke ya soso bapesa ye valeur batie na sachet. Lelo nyonso acomprendre qu'il faut ozala banzembo na kala yango te kosimba yo bato bango banzembo ya kala biso tona yango toarango déjà ebele bagermane boya na Béatrice na Saint Valentin sepele ya kosepesa mama komi mama nanga na taba te milinga ya kobete boso incompréhension ekoti. Donc papa chéri abengisi bino tout na Béatrice na Saint Valentin tosepela na profite napesa mbote na qui fait quoi, babi qui fait quoi, honorable Patrick Akwata, napesi mbote na ngai na Lilingaji Banque Mondiale, napesi Eric Bene mobali mbote ebele Camille mais ka couple Kani Marie Mbuyamba Blanchard Kabanga Prince Ngale Mansele Camille Yuma Tonton Mbongo Merci beaucoup. Sans oublier Blanchard, sans oublier Best Fashion. Merci beaucoup, Moussaka. Rendez-vous avec JB Mpiana le 14 février, Saint-Valentin au Béatrice Hôtel. Évidemment, honorable Paul Bintou Moussambali, PDG de Pacific Palace et son manager seront de la partie. Le même Béatrice Hôtel qui va recevoir le vendredi prochain, 20 janvier, la présentation de vœux entre le nouveau patron du ministère de la Culture, son Excellence, Monsieur le ministre Sylvain Maurice Macheke, qui va donc présenter ses vœux le meilleur à tous les opérateurs culturels. Ça se passera au Béatrice Hôtel à partir des 18h. Carsini le Zobo. Oui, mamie, il est là. Vraiment, merci Ndingo Yambingaï. Mais c'est Google, vraiment, assez merci. Na ba fanatique nyonso bo soutenir biso pendant to arrêter ba répétition en public. Comme boss Ricky Kabambi, merci vraiment ndingo bo soutenir biso. Maman Bijou Nyembo, essence de beauté wana donc tozongeli ba répétition boss Darli Mungu, ba répétition to reprendre donc le 18 mercredi, boya bino nyonso na Gillette d'or. Naloba ke soki tozongeli nakoya koloba donc ntango ozosola na motu yo opesaka baargument na okoluka te oconvaincre ye na makasi. Dadi Bola bureau ya Sarbati, vraiment napesi ye mbote. Sisi Edenda, merci ndenge bozolanda ngai. En tout cas Bubul Nyamaseku Papi Ndombe événement et puis Roli Mandiang, le préfet de l'excellence. Ricky Kabambi, page claire. On va recevoir Brigade Sarbatienne, artiste qui est beaucoup apprécié par Ricky Kabambi, page claire. Alors, Chaka Congo, rapidement, on va terminer avec vous avant de passer à l'espace temps des leaders. Oui, communiqué à Sokoda, portant nomination des directeurs généraux. Le président du conseil d'administration de la Sokoda, M. Kamara Mateta Vekis, a l'honneur de porter à la connaissance de l'opinion nationale et internationale que l'Assemblée générale extraordinaire des sociétaires de la Sonica tenue le 27 décembre 2016 au Centre culturel des eaux dans la commune de la Gombe, dont le procès verbal est notarié et publié au journal officiel de la présidence de la République, a mis un terme définitif à l'existence de la Sonica. C'est ainsi que le conseil d'administration de la Sokoda s'est réuni de 11h à 17h au siège de la Sokoda sous la présence de M. Kamara Mateta. AGT sont dévolus à la personne de M. Jacques Bonzey comme directeur général pour renforcer l'administration de la Sokoda au mieux des intérêts des artistes. Alors vraiment en bref que te suis Mokonzi Sika na Sokoda qui est papa Jacques Bonzey, en tout cas vraiment que te remercier Abunda pour les artistes parce que lelo ezali 27 ans Pongo Love. Lobby derrière les temps, oui, cher ami Chaka Congo, on va passer le... Oh là là, merci, merci. Nous sommes sur ce plateau. J'ai annoncé qu'on va recevoir Brigade Sarbati, Brigade Bonne Année. Merci pareillement. Sango boni brigade? Ouais, ça va par la grâce de Ça Dieu. va par la grâce de Dieu. Alors, brigade, lisolo ya affaire ya rando wana tosi esi esi eleki nango. Affaire ya rando esili kaka te mpo yango nazo continuer na yango. Ezo continuer eza na album Tout va bien. Ouais, ezalaki na kati ya album Tout va bien. Mais yango nde annoncaki album. Yango nde annoncaki nga lokola ndenge balobaka mwana va banda kotambola abwakaka na lokolo moko. Soki bomoni ke ça va, bozwi mwa trottinette mpo banda kotambola na yango. Yango ezalaki mama na makolo po atelema. Yango tellement nabandaki na yango epesi nga mwa ampleur, naye kozwa mwa contact na que je salue en passant honorable Serge Kayembe mpo tosala album Tout va bien. Et tosukaki na yango mpe na nzela. Et lokola promotion esalamaki te, nayebi te il faut nakende Europe lokola kokutana na Beric Gigonie mobali na initiative bazosala eza malamu, mobali faut atambola mpo aluka mpo ezala malamu. Komona mpe lokola ba Jobur Mbala ba ya Papi Matalatala, nakomaki na Poto juste mpo nasala promotion ya album wana Tout va bien. Tout va bien. Nazwi ba contact na ba traces par-ci par-là mpona kobongisa mwa stabilité lokola awa na Kinshasa quand même ça va, mais Europe bato na bato batyanga ka te mpo nazalaki te sur place. Et nakendeki mpona kokolamusa yango, bamasta tu bakoka kosepela ndenge Global Control bazosepela. Donc tout va bien. Ouais, tout va bien. Oui, mais na Poto wana okendeki okangi maboko te? Te, nakangi maboko te. Ouais, normalement na Poto ntango nakendeki nasalaki une semaine na Paris et nakendeki Allemagne mpo nazwaka bacontact na ngai et naye kokende na Lyon oyo place nakendaki koprester concert moko. Nabetaki kuna na makasi ya Stone Quavita, le manager le plus suspect, lokola baberlet bazalaki wana, batrésor Nimangondo, ba Ben Dolce, balitringini, bango tu bazalaki wana et nabetaki concert wana na esengo moko boye nde balobakaki bakombata baza mabe, bato babetaka te. Mpo na ngai namonaki yango te, malgré bayaki ezalaki nungunungu ezalaki, mais bakomprenaki ngai, nasepelisi bango. Lokola nakosali kopesa basalutation mingi epai ya maître Bobo Ependa, lokola Gindie oyo asoutenir ngai de début jusqu'à la fin, kozonga na ngai Gindie, et nalingi bino mingi quoi. Alors Sarbati, na Lyon biso ozalaki te, mais baimage eza te, image eza sikoyo. Bandeko balanda biso na Lyon kuna bazalaki témoin ya lisolo ya brigade kuna. Viki Jeni ya mokonzi ya Viki Jeni nde ayaki te, mais nakokaki makambo yango esalaki nga mpasi mpo nazalaki na bagrosse affaire, na bagrosse affaire Lumière à Lyon, na batrésor Nimangondo, baberlete, baotis Kanwa, nde bango nazalaki na bango kuna sur place. On retourne à Lyon pour vivre l'ambiance qui a régné lors de cette production de Brigade Sarbati où Mehdi Makengo, qui est à Lyon également, était présent à ce rendez-vous. Kitoko atiki bakosa bomi mwana mboto bobopenda ye atika na mabe maître Prof avanda kuna nalobi nani Setishe Kaleba yeke mobali kitoko Franki Zelupanga na lelinanga Francis Mbalanga na kotinanga Bongo binene ememake wadie Francis Mbalanga mazali wadie mibali kitoko vraiment bazali awo balati maneta malamu na Eh bien. Brigade Sarbati, tu as les félicitations du ministre Godard Motemona pour cette prestation que tu as fait au niveau des Lions. Eh bien, d'abord, c'est une très bonne année à son Excellence, Monsieur le ministre de la Jeunesse de la ville de Kinshasa, Godard Motemona. Évidemment, à Lyon, beaucoup, beaucoup étaient présents lors de cette production de Brigade. Il y avait également Chantal Ikwa, la grande, qui était là. Et Paul Luemba, là où il se trouve, salue également Brigade et c'est une très bonne année. Alors, lisolo ya Tout va bien. Tout le niveau. Tout va bien. Qu'est-ce qui reste encore? Tikalaki ezaka juste baclip. Baclip tu nasilisi nde nakendaki na Poto nde nayebinaka ngai maboko te mpo bagrosse affaire Lumière à Lyon bayebi na Timothée Phénomène. Natambolaki mwa moke, nazalaki na Berlin, nake kutana na que je salue en passant. Vieux na ngo nabengi na kombo ya Pova Musique. Nakutanaki na ye, tosololi mwa moke. Ntango nabimisaki album, ye Solo masolo na ye wana ya Mpova Musique. Te, wana tosololi te, tosololi makambo entre vieux na petit na ye. Lokola azalaki mpe moto aparticipaki na distribution na kati ya Europe et DVD ebimaki te. Ngai nalingi nabimisa eloko na ngai, alobi: "Leki, ngai mpe namisaki mwa l'argent na ngai na kati, est ce que okotika ngai mpe na makambo kaka boye?" Nabi: "Mais komise yango, ngai namonaki te oyo osali wana. Soki oza na besoin tocollabore ngai na yo, il faut tosolola." Et vieux alobaki na ngai, alobi te, ngai naza nanga mieux placé, lokola nabimisaki, nakolinga te na perdre. Nde yango nazobongisa mpona kokopesa ye baclip tout oyo nabimisa yango sikoyo na Poto, na niveau ya Poto. Après wana nazokende le 17 février na Angola. Soki nabeti tournée na groupe nanga mobimba, soki nakei na bango, ntango tozosilisaka mbala moko, na rejoindre sikoyo na mikili mpona kwa Wape na CV moko makasi, eloko babanga eza mpenza te, sala emonana na Quartier Latin. Mare mami, lelo oyo oza moto oyo kozala na yo te, tokotikala na mwa mpasi e tokolobaki mwana mwasi oyo asalaki mosala na ye ndenge esengelaki. Mpo olobaka te, moto asalaka mosala esengeli te fa pusana pembeni na bato. Nasala boye, nga naza quand même animateur oyo mare. Lelo soki boza na baanimateur na mboko, baza 3, il faut bopesa ngai. Longitima ngai, efrakata ngai, affaire d'état ngai, nyonso tu ngai. Naye pa le roi de la forêt, napesi oyo nakopesa. Natikali nga moko, naye na affaire ya rame oyo ekangaki partout, naye na ebenda. Sikoyo nazocontinue. Sikoyo tokende na nouvelle formule. Nouvelle formule eza na masolo ya tout va bien te yango. Nouvelle formule ezalaki ntango nabimisi album. Moni, Congolais na biso, Congolais akonsomaka eloko ezovivre na temps. Lokola album ewumelaki, baclip ebimi te, bakoki koboya yango. So nazongisi kaka baclip wana, nalobi te, il faut nasala bango je moko, nasala bango ata mwa générique moko, napesi yango nouvelle formule. Après nabimisi baclip wana, nde bakolingaka bazalaka même eloko moko asiki eyala yango. Nasalaki générique ya nouvelle formule. Nouvelle formule avec Brigade Sarbati, mesdames et messieurs, nous vous le proposons en attendant la sortie en intégralité de cet album. Évidemment, Paul Lumba, petit mais costaud, va beaucoup apprécier ce générique. Ok. Nouvelle belle formule avec Brigade Sarbati. En ce jour, je rappelle que c'est la CAN, l'actualité au pays. Demain, les Léopards vont jouer pour la première fois. Ils ont le soutien du commandant suprême, du chef de l'État, Joseph Kabila Kabange. Et à l'occasion, le ministre provincial du sport de la ville de Kinshasa, Godard Motemona, demande aux Kinois de soutenir les Léopards. Et du reste, il y a des écrans géants qui sont déjà installés à travers la ville pour que les Kinois puissent vivre des visus, le direct de match où le Léopard va jouer. Alors, Brigade Sarbati, honorable Bintou Moussamba, PACP, PDG à Pacifique Palace, CPLI, a beaucoup d'encouragement pour ta carrière. Merci. Alors, tozela utana na Angola boye te? Angola esaka bien. Te, bozela nga na normalement. Ekauki nano te, Angola ekauki nano te, wana ebale. Eza lokola ebale. Ebale ezalaka, moto na moto aza na makasi ya niveau ya cantine na ye, quantité na ye kotoka. Bon, eza esika musique eza vaste na kati ya Congo e Angola eza mpona moto nyonso tu akoki kokende. Soki opreste bien mosala na yo, bato bakoapprécie yo. Ndenge Joel, honorable Joel Sebise aza na esengo ya komona nga nde nazo évolue, ndenge boss Bosengi ya Gabriel Shada bazomona nga ndenge nazokende, ya Papi Matalatala Matos, toujours courage, azocourage leki na ye. Naza vraiment na esengo wana. Mais le 17 oyo tozokende Angola na baproblème confirmé, eza confirmé, nakozala na stade, na salle Atlantique. Atlantique tozoyoze na biso, eza nango grave te. Nazwa te moke wana, efo nakumisa yango. C'est ça, mpo na ngai eza vraiment bongo. Et surtout lokola nazwi mwa chance, mwa 3 4 5 personnes bazosepela quand même na mosala naosala, nazokumisaka Nzambe, nazongisa bonheur wana epa na ye. Esengo mingi naza nango yango wana. E kosilisa na nga album, ntango ekobima baclip ya tout va bien, nde sikoyo nazozonga Poto mpo nasala single moko. Nazobenga yango na nkombo ya, nakopesa yango kombo nini nango, nalobaki 100% générique. Très bien. Il faut sentir ce que ba générique nini eza na kati. C'est-à-dire osala ya niveau tout. Oyo nyonso esalema wana. Marque ya bafrançais nake nango, marque ya baivoirien, marque na biso moko, marque ya Quartier Latin, marque ya Maison Mère, marque ya Wenge BCBG, marque ya niveau Fally abwaka. Parce que c'est-à-dire ezalaka nde mosusu 7 générique bongo. Sikoyo animateur okoya. Regarde. Olata sous veste te. Merci. Nazongi ndenge nazalaka. Merci pour ce talent que tu as de bien faire ton travail. Bonne chance à tout va bien. Merci. Et on se retrouve après le 17. Hein, okay. Kena Angola ozonga, ozonga bien. Nazonga bien. Ndenge na okekuta na ba Adolphe Muteba Chilamona. Okay. Na ba Omar Wenze, Jobour Mbala, Jacques Chiki, Adeli Mavanga et Chibala. Aza na kati ya Angola et nakoki kobosana te Marie Theresa Wechi et sans oublier Maggie la Verte. Esengo mingi naza nango eza yango wana. Tous les musiciens nasi nazongaki, nayebi ke boza na posa na ngai, borataki mwa fete, bofetaki bien te. Lundi 10h tous les musiciens tokutana na kati ya siège na biso. Oyo akoya retard azangi mbongo ya kofete po afete, bokusana wana tofete na bino ensemble. Merci beaucoup Brigade, qu'on est toujours ravis de retour avec.